Wana couleur d'origine. Ntango balobi couleur d'origine, yo moko benda bulu, beta, zwa baide, okomona te couleur d'origine eza bolo moko ya vrai oyo kotema na yango eza te, mpo ye atie bango boye mpe akɔti na katikati, apusi bango. Couleur d'Origine TV, abonnez-vous massivement. Mais album na ye akobeta yango awa mpe bokozwa itoki ya otwela awa na Couleur d'Origine. Abonnez-vous. Couleur d'origine, couleur d'origine. Bacouleur mosusu ezalaka ya pirate, mais oyo eza couleur d'origine. Abonnez-vous massivement. Tala, okoti, omona eloko mwa rouge ezalaka boye, yaka wana ta os'abonner, obanda otala sikoyo bagag ya bien, obanda otala bathéâtre ya bien, baémission ya bien, baémission ya santabu ya bien, nyonso otala eza bien. Oyo ya bien te awa elekaka te, nyonso elekaka eza bien. Tos'abonner massivement, awa nde makambo. Ça, c'est la couleur d'origine. La couleur d'origine. Couleur à bien. La couleur d'origine, c'est la couleur des artistes. La couleur d'origine, c'est la couleur des émissions. La couleur d'origine, c'est la couleur de spectacle. Abonnez-vous. Sona mpe donc yo neti oza bodo, ocomprendre te. Yo so olingaka biloko mosusu, nasalaka likolo de. Moi soki ozala likolo na nga na obango, parce que oza ya mbongo nde wana kotyanga ate na efuzi e na age no mbongo ofuta te eza te ati obena wana obongo. Oni yo ntina ozalaka boye, so comprendre, yo oza manzele na nga, oza Zanzibar na nga, so comprendre. Depuis tolingana nga na yo, donc tokende ba 5 mois yango, so comprendre, no oza tete ya osepisanga, so tokokotinaka ndenge wana tini babolingo moso nene lo ndenge afosepisanga bani, so comprendre. Muyuma efuta nde ozali na mbongo te, mbongo afuta chambre ezalaka nango te. Soki nga na poso nao ndenge nini? En plus oyeba nga azwa azemi mbala moko. Soki oyo tobimika, nga nazwi nanga zemi, nga zemi eyaka lokola yende, mbala moko nga azwa nanga zemi. Obitina te, nayoki mpasi na motema. Ngai nala mbongo te, me nala bato, nala bato ezalaka yo bakosala ngai, basungi ngai mpe, so comprendre, lokola felaka na kati ya États-Unis, mo boss Chris Pelenga na kati ya États-Unis, so comprendre, donc Amérique. Donc so nabengi na expliquer baka na nga, asolisanga ozwi lokola Daliana, ozo comprendre, mwasi moko batonne mpe asolaka be watu babiro na nga. Po bato wana oyo nyonso basolola bien, babongo baotindela ekenda. Même nga grande sœur na nga Marie Mulanga, nayebisi ye makambo, asepela nango te, asepela nango te. Oh, Marie Mulanga oyebisaka mpena ke etela pema. Personne a comprendre que Marie Mulanga na moto aza. Mais aza ya droit, parce que grande sœur na nga aza ya droit. Kote. Mais fongwa makasi, comment afuta chambre ezali bato bati mambongo euta. Na mbongo afuta chambre te, mais j'ai beaucoup de relations, ozo comprendre, nagashi bamasa na le fo sebisanga, ozo comprendre, manzela nga nazo na yo, ozo comprendre. Tala, amoni nga awa ondima nga azemi na nga ekota mbala moko, nazwa azemi mbala moko, nga na pili na yabo nazwa azemi mbala mpo nyonso mpa na nga ezalaka mbala moko. Nyonso tunuka mbala moko. Mbala moko, soso ondimi charge wana mbala moko wana tokei. Tia ma chance eza oloba, ozo comprendre. Oyeba nga so naboti mwana nga mwasi, koma euta mwa Canada, ekiti pa mwasi ya chocolat dale na bopi. Kasi yango wana sobe mapasta sikoyo moko adali na bopazio moko mobosi Christian Lemba. Wana ndimi na ngai, me ngai nde kota chauffement na fata ya chocolat zakola ndo ya mama kulukulu. Ayebi kosimba ngai na boye te. Mpe mosusu nakanisi mama na ngai mambu ayebisango fo naluka mobali na ngai moko. Naza na mobali na ngai moko, nazala ne ya maître Lisasi Bayano. Ah, tika biloko. Moni oza boye wana kwa partage illégal. Partage. Na bino bale chaka inego po tondima. Wana eza tokabolako ndeni tokabolako ben ya zina kone. Bokabolanga na bosiko. Voilà. Selon logique ya mobali olingaka te, aza baguna o te. Basi baza ya mabusene na ye so nakende pa mama Marie Mulanga, okomone Mulanga muluba, tala alami fufu. Ya mamusu amoni baosepela te, boma moto ko. Yaya alami fufu, osase ma olia ate mati bakaba maze ayesanga so alo. Marie Mulanga ayaki na ndako, nalambe pondo apesene, alambe pondo apesene. Akabaki. Boliaki. Nga eliaki. Plus jamais nga aleki na ngango. Nakuti apesi yanga mbongo circuit, apesi. Ozaka lokoso, c'est normal. Elozwi mwasi. Obitina mo le trois couple oyo esenga deux fois, trois couple du monde misika. My food. Non, non, non. Yo ozala boye po ani. Yo ozwa makasi boye po ani. Sikoyo fanda na Nga azalaka ya ndenge siko ya ndenge. Nga nde mona bino. Kota kota kota. Da topesi yo mokongo pe kota. Eza couple. Ene. Kasi nga nga na kati ti. Da tolembi fort. Très eza mo desordre bon sang. Bon sang. Nyonso kaka jeunesse ezalaka. Ozo kopona. Ita oyo nyonso oyoka. Omanzele. Okoma tomeli sikre begwataka wisi. Omela mai begwataka wisi. Azokondaka kaka yango azokondaka kaka azoyaka monene te na makambo ya bongo ye moto oliaka ngo ntongo midi pokwa ti lobi yo oyaka te biso basi tolinga likolo jeune okoka soki omoto okoti na yo osilikaka osanga mabe Mademoiselle, mozalisa na nkona nzotama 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 nzotama. Isha Isha lokola azala na pembe akomi rouge. Isha milembi. Ah Isa Isa deja obeti beti onso. Obiki peta na somo ya. Peta na biki. Ta normal. Ta normal. Peta na biso. Babenga okuna babenga. Bazobenga yo loba. Ah non. Nene. Nakoka boye te. Zono kono kanga ta zono kona. Moni yo ndo sana. Na tilo poison na bikedi. Mabusele. Botika nga. Moto nga poison na kufi. Na nzela ka oke oke na duso ke sokola. Olongoli bilamba. Pum na bimi. Okima mutala. Nini yango su? Isha. Ah, okokaka no makambo te. Okokaka makambo te. Kasi so beti ya mbala moko petit toko na pesise. Babeti nini? Okomona mpe makambo te moko Seko betango ya desordre. Sodo petit ya petit mba. Oleke dedi. Akomi na desordre nde mbala moko eyaka. No petit ya petit nga bula mitu ke. Asinga tala maso. Abenga, abenga. Troisième. Abenga, okenda, okenda. Bana kwa zezin. Oseku na troisième maison. Kamba mama mama. Akotaki mwana Isha ndenge aza wana. Isha ndenge yokana ngoma mutu maifudre Isha aza na ba séquence ya diabolique. Azalaka bongo. Makelongo nga nabi nabi mama wa rime. Bakokanga yo. Bakelongo kokende. Yo na bazema. Bongo yo yo kendaka na ngai ba mo nakangamaka. Isha so Eh, okufeli. Nadia. Oza libero mpe nango Augustin Kalinda te Nadia. Ebunga na sim. Nini yango liso? Ah, tika. Nadia. Obika tinga mona bayelekela ngo fa. Bamona makambo ya komi lokola ndenge ndoki moko. Nena. Ya soko koyede bobengela ngo mpe nango Augustin Kalinda. Ozonga Nini yango ozoloba te nini? Obipiti ya bisinga mpe ezalaka mbala moko mbala moko. Ozonga mpo ya sino ngo mpo atikani na ti mbala moko. Tina koti boye petit na moni boye mpe mibali ozonga mpo sabenga zonga boye petit bisanga garom na poso boye. Bimisa na bona ta bimisa na bimisa na bimisa na boto tala po ya koteki limumpwelele. Totikala komona eloko wana te. Ongala mono yo mono. Kasi bimisa ye na totala. Bimisa ye na totala. Yo mono soba kizengi. Bon, nga mona kota na bimisa bien ndenge. Bimisa ye na totala. Oma masi masunda ekopesa nga ndako. Asa baze. Obinda abisa komi na poso. Ah, ezalaka te Isha. Mamusele. Domona mwasi kana na nzembe. Kana na pasi ya ba. Kasi yango Bimisa ye na totala. Bimisa ye. Bimisa ye. Abenga mpe. Eh, Sonia. Alela pasi. Wana pasi kaka ya maifondre, wana pasi ya Yo omoni zemi okisi posa obota. Ne ye wa bini. Akokangisa biso awa. Bakobenga bino na lupango. Akokangisa. Nakutu nazala na reti pusa. Est-ce que donc mona pasi zemi koti mamba mamba mamba. Nakutu chance na yaka na kaka koyena na ndako na kimbongo eh. Mpo ba lor eh, nafuta na mpo ba L'Oréal. Eh, chance vraiment. O makambo mongo mama. Poko kabisa na mwana oyo. Nako conseil na epi na la 200 000. Mais maman yango ana bana 11. Na oyo. 11 bana. Oh, plan de fin ye la te. Dada pase, nozokolanga mama ye. Ezemi ya kindoki tozomona ye bongo. Osoko tse bilobaka na finga. Yo va là. Na finga osoko tse bilobaka. Ofinga nga mpe mobota bana 11 okeboti mwana 11 okota mwana bongo zemi. Zela nanu. Mama chérie eza awa omona yango te. Vano, vano, vano. Opusa, opusa, opusa. Osa baze, otie bilamba ozemi vraiment. Mabosela, mwa makambo ofanya kala te mpe. Nake nabenga le grand cameraman, misapi ya tano. Jotutonda afilime. Zela, zela. Eloko te nini te siko hôpital yango nayebisa kenga azwa zemi mbala moko na bota mbala moko aza na matrice électrique. Azosala ngo Akwea na mai, akwea na mai. Mai ndenge nini? Kanga, kanga.